Bino moko boyebi Dems video. Donc pour na image na yo. So l'image la couleur et la propre. Chaîne ya kolanda. Chaîne YouTube ya bien. Izaka Dems video. Dems video. Akanga maso. Yonde. Bangote. Bangote. Loko yo leke la bango. Image. Et puis innovation. Information. Dems. Ah, batika yo bukonda video. Eza Dems. Salut, salut, salut. Bana poto partout bozali, bana Afrique Sud, bana Congo. Donc di dingo yo champion Makidiba eyo. Donc on a pessi sali vraiment avant la banane sali na ngai na pessi na mbote ya trop na idengoma et puis mbote ya trop na frimosité donc ba sali ya trop et puis voilà bana fruit décide die dingo yo na kata fruit décide titre ya ngoyo na oti musika na e. Big Fire banga muturu oti musika ayeko affronter au place osalaka okoko ayeko affronter na te place na sala po obeta mama kasi mais na oti musika na e. Titre ya ngoyo quoi. Olobi trop, Bogangi trop, Binonion sous Bachombo, Batetanos, Bose Bele, Bachampion, tout Afrique du Sud quoi. Donc Bogangi trop, Die Dingwe, Nabanga et Tumbati, Nauti Musika, Europe, Naye, de Belgique, Naye, pour l'air au Betabino. Olobi soit na Betu au Tikikach, Naseki, Naseki pour Nana Kandati, Yomoko et Bima qui dit ba Eyoa. Place aux A, au Vandi déjà, aux Résonné déjà. Jeune Aouti Musika, Aouti Musika. A bangi nan noute, a zui pepou, a ya ki tizi awa. Si na mabele na yo, Big Fire, o sentir. O moni titre yo, e bundi bitumba. Ba bitumba o e bundi, na o komite, na o beto makasi. E pi na o beta bino nyon so tou. Do bino tou, sauf person. Do bino tou, o moni ekip na yon an yo. Tou va chanje an yo. Ba msou ba o koma le yon avol ya lelo. Ma bokoto mo ba champion malema ba soko mala vol ya lelo donc l'obese ya koinda bana jobour ba prêtre tout ya jobour o tout bolinga lisano ba sportif emno bango donc tant outil musika to yé pour na satisfaire bino non singa boza la wana mis emno mo emona bo jijé bo mona la locomotive qui filme et dingue moto na ngenge des fois té donc tout ça ba prêtre tout ya jobour ba massa tout ya jobour ba ndeko tout ya Cape Town partout partout bozali donc ya die dingwe yo bozangate donc lobby boya ko sepe la bo mona vraiment ba makambona o boyo kaka anguluma moto nangi ah tout si ça bon tatou poi ozo lobby la bango non que pour ba moni que silence ba mais tout musique tu ko affronter bon na mabele na bango bon mingalo ba été bonjour. Na bana jobo ne bayambi biso c'est bien na sepeli to kitay déjà le la vol ya 13h déjà toza la catch Afrique du Sud la pesi tous les fanatiques tout au balinga catch dans l'obeza ruinda fort bana limité mombele ne tombera jamais tout ya mombele yeyo o wa mettre isa tatou pour yeyo to komba lobby donc isa ko yinda bon biso lo ba mingi te to tala bango to piéger bango déjà to piéger bango bazada la mutambu donc l'obeza ya kutolia soso ba tomela ba champagne ba vin donc mystique donc na sepeli trop les grands journalistes dependa za zo biso ba image moi bien c'est bien donc na kacha jobo bisto traka tout va changer ngo tala ba médaille na zo la ba katanga na zo ona monedi to pa ya président Zeus mutuka munene ona zo na katanga ya président Zuzu wa simbili ka katanga bizo la sakepe la ke bende les amakasi mutu mutu pamba kozo eloko azate bon Big Fire uzala problem yo oyebi o equipe d'attaque o equipe nationale ya catch congolais minga lobeate na amona ba zefi ba libasho ba shungu ba tetenos ba beton don ba dino don na ite ba ta Cape Town ba ya ba kimia Batami, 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 bazalia. Batami, bazibili, batami, batami, yaro. Baki kota kibunganga, baningisa, basa nios, tu kona mwana mwana. Poso to beti awa, toke beta pe bata Cape Town. Bate Goma, bakorsis. Bango tu bazalia, bango zala. Baza deja awa. Bango nios tu bango zala, don. Ba metre points, bango tu bazali, don. Lobby, Jobour, tozo redemare yango. Yoko inda. Tozo redemare Jobour, donc, marambweze ya matata awa, kwa do. Bana Jobour, bozangate, bozangate. Ouais, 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 ouais. Na pesi bino tu bana Jobour, bakinwa tu bambote na bino. Oya bino yeyo, petit héritier.
Donc il y a zakando qui mena commando qui t'en a changé. Mais na ben rabando qui tout ba quartier tout oza quartier ou biko za quartier. Le but okutana awa de oza bien. Oh yé, on a remplacé grand frère na Dingis. C'est mon grand frère propre. Donc son azabo bébé Dingis bien et zanengai. Donc on a remplacé directeur technique et tout va changer ngai. Donc ngai on a zali de changer té. De tellement changer té. Na se raba ndekola nga tout, ba sportif tout, boxeur, judoka, MMA, boto kuta na lobia. Les sports na biso, ezali sano na biso et roza bien. Pour la biso bato to sa sport. Ba sportif tout, bozanga té. Donc banakin changu matete lemba. Donc ba momi tout ya bien le biboya boza de cité yali ka mabele. Donc touti misika to ya pambate tenu ko beta to zo pe senti o ba bi ba pe sa biso yo fe le poto zo na pete de ga to mo senti lo atse ka car na tambola ngo atse nga anje tetanos somba mutuka tango anje lobi o beta o zo pongai na ebite na ko tsonda ku na kotonda ko bake perfuser do soko za quartier o baga ya mnoko pamba do lo faut préparer ma casse do na lo mingité pour nga mwana tsuka yo ya ba quartier tout ya Congo na suika kawana misane la ksal ko 4 poto ya boyoki no mo boyoki. Donc tout ça dia na rata djoubour, tout va changer on rata djoubour bana djoubour ba le bito CP là bana Cape Town Pretoria pour malanga partout boya lobito sepela ensemble. Donc tout ça na rata mabele donc die dingue na rata mabele quoi donc lobby isa kuinda donc au moins la locomotive qui filme o bango basala ki wana basala kaka po basala o basala ki basala mtabatami alikio na maili mtabatami alikio na maili bwe bila locomotive qui filme die dingue mutut elephant pour mon elephant to bita mati tout ça mino awa bo retourna Big Five retour nana no bundite wala chimie place oza na tio de a message bongama bongama Big Fire décembre yango yo keba décembre yango Big Fire makambo ozo luka linga aussi sa ané na yo ala sosa sosa ya décembre yo ne Big Fire yo moko zela makambo yo komela yo zela makambo yo komela yo ocha musa pesa ba chakati makidiba eyo wa tunamba oyo ba ebi oyo bakuta likola ring titre yango titre yango Big Fire lokola olobi okobeta ngai okozwa titre die dingwe na oti musika na ye banga deja mutu o ayeko afronte na mabele na yo omoni nga na oti musika na ye oloba ko obeta nga na ye siko obeta nga na mabele na yo soko beti nga te Big Fire yeba na koto na cercueil décembre yango na koto na cercueil do omona vma ke pouvoir union su ye dingwe mutu na ngenge tanga samno ke vanna a vanna awa die dingwe makidiba e yowa assurance ezali donc bana jobour bana pretoria na bengi bino lobby a ne pas manqué rendez-vous zakaka moko lobby kulingate oyo kali solo ba ko betolo li solo e leka ki boyi e sala makibui spectacle leka ki boyi kulingate ba betolo li solo a ne pas manqué donc esa occasion moko ye donc yaka omo na bitumba ba boxer ba ta MMA ba judoka ba karateka bana matongi bana ya kasavubu bana matete bana njil to sala together let's be together we can do more to panzana te ko panzana ezo rendre so pauvre quoi to sangana ba maître ba yakuza lobi to munana na ko tala bino tant que frère na bino de ko na bino di dingwe voilà quoi donc na ko tala bino lobi to sangana to munana pe na sepeli sabino quoi na sepeli sande na robeta bango nyonso tout bango tout ba robeta ma yowa merci beaucoup donc na pe sino bambo teatro pour le bamingité mais le bibo ya bomona oyona no bomona te boya ko mona ki ndoki en live merci au moni makamba bilili soto beti makamba bilili chez Dems vidéo izaka ka moko makamba bilili na kata fuku site se ba Gabriel ba teni ba lo ba poto moni to vivre boza ka bien.